l'éternel Dieu azwa lokumu na kombo na Yesu Marcel lobana nzambo ilataki nzoto molimo na ekamba biso bana mama bo like bo partager bo cliquer na cloche à notification bo tcha ba cœur na ba like pendant ba commentaire na bino bana mama vraiment naza ko insister ba cœur na ba like s'il vous plaît to sécuriser vidéo po lelo za makambo kafu kafu bana mama wana bozomo na nani tozo la kisabino bino moko bomoni déjà na bilili bana mama makambo ezo kende sombele suka na bisanga. Papa na biso Kofi azo ki no beta na Kenya ye na mwasi na ye Melody motema so copine na ye nde bazolo ba donc chanteuse ye moko na na présenter biso te biso to lobaka chanteuse ndenge moko lobaka ye na chanteuse na ye bazo ki no ko beta na mboka Kenya me boko ye ba makamuni ne komeli bango sans plus tarder to ye ko ye bisa papa Zahir o abenga papa Zahir o ba benga na kombo a jazz papa Zahir. En tout cas, ma kambazo sala batumi bazo sepela na ngote ndenga zo dénigrer et mama na biso Alia, est-ce qu'Alia za mwasi na yo? Alia za mwasi ya jazzite, boko ye batina nini azo dénigrer kutu mama Alia. Azo dénigrer ye, il paraît bombande na bango bazua na bango ngam na lobite. Nga na yebi ye aza mobali. Mais oyo keni pia na lobi eza oyo makambu na bango ya kati. Eza la kate? Yosuko zali na kanda ya ndeke. Batu nyosu baibi papa Zahir inandeke. Me yo inandeke na ndenge na yo. Siko yo. Soki ali akendaka. Konser ya tamsu ya mbelekete jazz. Olinga ko lobate. Soka kendaka ya nani. Ya inosibi olinga ki ko lobate. Lokola ke ya ndeke. Lokola yo nandeke bo yebi. Bo welela. Nenge balubi ba welela mopao. Nga ite. Keni ye moko mtazobi misamanga mbwana. Ba makamu na mwa made si ngana yebi na ngate. En tout cas, papa Zahir, je m'excuse. Oh, biso tozoka discussion basali na plateau, nzoka nde, bango bazana ba relation mususu. Et puis papa Zahir, azo linga ayamba mopao. Boko yeba mopao, importance na enini na bana. Togo misa papa Zahir, yona no bali to bochite. Louvoze nana bali abotite obo sala kana pe mission nana bali abotite mutu moko ta kotika kabana na epo baso swana na bana na ye bino moko bozawa na boswana pe na papa na ba mama na bino tang mususu tote babwaka binote ba kamaradi ko to swana ka to bundi to finga ni melobi na ngomona to zonga ni to bise la famille e bongo papa o ya boti bana na ye toko peki sa yo papa o sala ki mission no kitoko papa Zahir ta siko nungo sambwe na plateau o sambwe makasi siko batu bazo ba orientation sexuelle na yo biso to yeba ki na biso ngote biso to yeba ki teke yona ndeke bozalaka na bombanda kuna poko yino yo yina ndeke na sens nini okene concert na ye bien sûr okende ki potala ba fai nini za kuna. Te oko yina mama li ate po akenda ki concert ya ndeke. Pourquoi fana na VIP? Azane simple, batu msuba na bango simple. Yobi mi konjo ba ya kita msusu. Na nini afalipe ba vanyi na bango na VIP te. VIP nde nini? Wane za makamu yomo kolo baka ya ba senzi. Batu msusu pe ba ye na bango ba vanyi na bango na VIP te. Ba msuba ya ki wana. Ba vanyi na bango na VIP te. Tika alia. Soki papa azwa kabino. Mi balé double sim mbanda nu eza alia te oyo komi makambo soni kimbo mbandu osala kana ndeke yo moko yebi yango moni ba journaliste abiso bazo baza ko avancer te po oyo mona za proféré oyo profali et puis bazala ba profali te ba proféré te ezala ba conflit na bango ya kati boyokinga ba conflit na bango ya kati nde ba bomba na sima ba musicien. Toko yoka siko bino moko na boke binyoso ken piana. Na plato nenga linga bimisa sekre ale papa Zahir akomi ko devanseye. Papa Zahir wabitango ya kipoto. Ndaku moko vandara kuna. Tondi masko makamu garsoana luba ki kyo banon sale bavance. Ndaku vandara kuna oba filmaka yo. Tangu wana nanu okomi franse ozolo bate tangu wana ozo lala nanu netoko. Na sokipe na mousse. Na vie, on sait jamais. Yo kuki ko dénigrer moi si a batuté mto bala yete. Mukolo moi si azo lo belo ko mokote. Mukolo mu ye moko mopao azo benga kaka chanteuse na ye chanteuse. Ye moko nanu ke ko signer te. Ba signer no divorce te. Azana possession papier divorce te. Botika mopao azana makambo bele bota makambo komeli na Kenya.
tozo ke malé malé mais son totali ya papa Zahir ndé tozo kota oh, ma bête même ma bête mais trop bon clair fali ma prestation na yo chance les concert mo taba sitoche bazana ta concert oh le 60% va passer ndi mo ba sitoche na ta concert comme pas possible boyo dénigré bande kono ba congo na kota la na kamba ba nos na ba na ba kamba ba nos na ta concert wana na zalaki ona yo bon et puis na lela na lela font kota la vraiment ex ya misemo mnena mboka la biso eh bondo ngo so ko kana mi da chati penza hein et sa mi da penza la concert penza a fallu ba vendre c'est pas ça deux fois fendre ba le kalika bongo fa vendre sorte na VIP uzo bina bina bona boy donc na uzo ngelo zelo ke wana toke mamba politima muziki na uzo ngelo ken piana na politima mamba zelo je je face à la na respect pupa a botola kile ba journaliste pas passeport jazz face à la na jazz fo azala na respect jazz Kosara mama ali anete za rambanda na yote s'il te plaît jazz mama ali azambanda na yote azande mama ali apesa azande banda na yote azambanda na yote atamuketi yo mtozaina posa ba mise ba linga kayo ba linga binote bano linga binote bino mbale na mutlo wana pono le bimsa image yo ba drogué mais non comme ina ba na relation na Papa bana na relation na bino te zona na yango bomba zona oye akotika mama ali ya kimia akotsopa nini ah akotsopa zopa nini pa yembela na ba politiciens kala boya ka bino bana osale chantage ba chantage ndo sala eh tamso ono chai ba France ya zoboya oko mno bien que entra na lo bibo chika mama ali ya kimia na poto akozona hiyo siko kata kama ndefo kama bien omo ndai pa kambona tra sala ngote wa bibi ya keza mlona ngate wa bibi ngote tra keza mlona ngate tapo kop na bino zoka ba wa bibi ngomo ko boyoki nenga critiquer concert ya ndeke wana pendeza siko oba eni na baro ba kanango ya kati eza azala ki même professionnel te poko za la professionnel eza la kabongo te ba musicien mingi bazo za la trop e ba pandisa ngo mingi bazo za la trop ba pona nini ozali au milieu du village te ba tunyo soso ba ye pano ba biko za ka pro mutu boy pro mutu boy mutu nyo soto akenda ke pandeke yende kona biso papa Zahir amena ke ka vi dire a critique kaka ka kamabe mino mo bomoni bolandi na plateau ezalinga ite makambu na bango ebimi mambu masobele etalinga ite nga na za mopandisa nga zolo ba ona yoki ona moni mena za ko affirmer te na za ko confirmer te na lobby ke na lobby ke yo oyebi relation nini bino nyoso bozo fingali ya bambandali ya bolana mbetu na ye ezala ya mibali ezala ya basi kibombanda na bino baba na ko welela na ndeke okanga motema yo bandaka liboso epa ya ndeke nde ona biso papa Zahir siko alongo epa ya ndeke ba welela nani ba welela mutu moko bango moko bino moko boyoki ba secret e bimi kuna ba lobi pe ata yepe papa Zahir a lobi ata ken pia na pa zo wanga na yepe azara na mwa makambu pe ya mike mike ya bongo ken pia azara mobali plainte mobali ka bangonyo so mobali katikati full te mobali full plainte bangonyo so katikati est-ce que ken pianeza ya solo tokoyo kakala mingi te awa mopao abandaka nzuka ndeko lela na makambu ya Didi Stone abandaka nzuka ndeko lela bandeko mona ba je ya mabe e bandeko linga ba atake fami na ye toke na likamba tonto de tonto mopao tengo asali erreur ole moi sa pc timatom ya poni musique aponi bazalaka na chanteuse abata marakaka mama li atango akomi ko boya danger mo po ezaki wa pebi ke tonto de tonto za mona makulutu ya mama li abani ko mona deja tonto de tonto zo luka sala ye akota na pembe na bana na ye boko mona discours a mo pao abandi ko loba bo tushenga nyoso bo tushe bana na ngate po bo mona ke mo pao importance ninya bane ko pesa pe a pesa kana bana na ye bozo sala musala ya punda mopo ako boya ka mwana na ye moko te pona bino mopo vina ye mobima soka za mopo nenga za wana ye moko ako ebisa bino bandeko lelo ya aboire ya manje nyata kastoleka bosolo na YouTube nani ya na nani po atika nani na nani pe na nini ne loko nini ya yo mama tika ngana luba papa bana mama nde siko yo mopo allo bibie boko tala ba séquence ba video yango fumu tcha ba kèr na ba like allo bi ke ngai so na lukambo na nga moni ndimbu na nga ezapo na bana na nga
na luka kapona mutu ta bua ke la kanaba tata mwasi andoki. Yango ba tata mwasi andoki pe ba lingarate li bota oba moni ke mopa wa keko vanda. Plaso ba moni mopa azo tia motema ezala ki Didi Stone na ba leki na ina mama lia. Yango ba sali tout ba kase bino mobo landa mopa o. Importance ni na pesa rabana na ye boko tato le kaka. Toi qui as choisi de mener une guerre contre moi, affronte-moi. N'affronte pas mes enfants, parce que tu ne réussiras pas. Je suis un monsieur béni des dieux. Il faut m'affronter. La guerre que tu as choisie, il faut laisser les enfants de côté. Puisque tu es un homme, viens rencontrer l'homme que je suis. Tu vois comme tu échoues. Tu affrontes, tu attaques, tu t'attaques à ma progéniture en utilisant des sosies de façon très maladroite. Parce que tu as toujours été quelqu'un de maladroit, rusé, mais maladroit. Viens m'affronter. Je suis là, tu vois, je suis debout. Je suis un homme. Je suis un enfant de Dieu. Laisse ma fille tranquille. Qu'est-ce que tu vas inventer demain? Tu sais quoi? Qu'on a vu Madame Olomide faire je ne sais quoi? Honte à toi. François Mitterrand avait parlé des chiens. Toi, c'est pire que les chiens. Pour tes plaintes, pour cyberattaque. Et on va laisser la justice faire. Quant à moi, j'ai un devoir de conscience, un devoir moral, un devoir de père. Je me battrai jusqu'à ma dernière goutte de sang pour ma famille. Pour... Ah, ouais, mon père, il est ici, boy. Tozo limbo la na ba oyo ba comprendre français te tamso ba ba anglais tozo ba portugais lingala ba mso ba anglais lingala koye ba français ezate ko za intellectuel non ba tumso ba ba anglais lingala français lingala ba tumso ba portugais lingala ay ao comprendre français te donc mo pa wa lobi boye ko bomba na te soko kan soko kota na vie bana na nga zéro soko kan soko kota na progéniture na nga zéro. Tika bana nanga tranquille. A mona ki deja nungu nungu. Oyo deja loko la tonton de tonton. Didi na zo ye biso na mama liya. Bo tika bondeko na bondeko. Me tonton de tonton pe aza moutoute. Boye bakaba na ko pe sa mopa obasi. Yango monya kende ki na tribunal. Tonton de tonton je oyo lingo sala. Biso to ye bitozo tale la yo. Donc ti Didi a komi ko kende ba konser eza yo tonton de tonton. Nzo kande video tozo yango siko biso analyse échangeaka changeaka analyse sa échangeaka échangeaka selon matière oyeyi bana mama tonto de tonto asia la kaki mopa oke oko mona soki kaka ba yo ali azama kila nanga cousine nanga propre mona ndema kambo baluka si se ko baluka nef ali ya pe suzua ndenge mobali azoponaka musique aoponaka makambo na ye yepe mobali ali koti kata kote kindumba penda pikama as kote asiete nde ba ngomoko ba kinoise balo baka asilama wana nene ya loba asilama na kindumba donc yaba ne ko mona ke na hoti kate guerre na biso na ndeke alors ndenge mopa ope amela kane bato aboya ki na ye ko ko pesa bango ba 26,000 wana mutu na muta futa mante na ye ale tonton de tonton akota kati malembe malembe ali ape na se ya zuwa didi pe na se ako père de papa akose ki bango to bunda to lité to bunda to lité tala mutu wana za mutu mabe siko tonton de tonton ayeko ba mambo solo mais alobi ango na cadre pe ya zuwa aye siko ko bimisa ozo mon tonton de tonton ayeko mi ko bimisa e pa ya lia. Ayeko yebisa ye tala boye. Tala to bandoko salo boye. Naya bakisi, naya boye, abimisa. Siko yo ali ya pe bebi se motema bi o kuze na nga. Me alobate makambu ya bandeko sala. Na ye, bo frere na ye. Make ko bimisa siko ali ya tala nde tato bandoko fanda kuna. Tala melodi motema ndia bandoko lala kuna. Tala ba fi boye, tala ba fi boye. Tala boye, boye. Nyo swana to bandeko bomba. E revolte ali ya. Aketi ko senga divorce. Pasi ele kaki. Yango to ebisi yo tonto de tonto. Soki yo zalaki na main propre na bandeli. Soki yo zalaki na maboko na makilate. Eko zaki a komplicite na mopa ote. A, wana to rolobozo sove ndeko na yo. Soki leki na yo soki yaya.
Toko lobo zo sovende kona yo, mwana mama na yo. Metamu yo po saki na buzoba ya mupao. En tout cas te, to lingi yo soupe mena didite. Tika didia sa la karia na ye. Boyo kande mopo a linga mana na ye. Il y a un spécial dans la salle des athées. Je suis un peu plus de bandages. On a évité. On a fini la tête. Il y a un peu plus de bandages. Il y a un peu plus de bandages. Émission au boyo kakaya testament mo pawa sasala testament mélodie mo tema zane loko tekuna mo pawa sasala testament na lobi oya ko simba biloko ne tata mo sando ki ba jiji ba ko telema parce que ye asi a sala pona boyo ki ya lobi papa nyoso sala pona bana na ye siko yo ndeko na biso papa Zaïre yo kanisi vraiment yo nano bota to balate louvoze pe a bota te a balate oh musubo sala kané wana yeku tazakané au milieu du village yo kanisi ko vana na bana oyebite ko vana na mwasi ko umela en tout cas papa Zaïre to ken musikate oyebi na yote siko leso moral ni yo pe salia yo ebi paso alia zo kana sa mutema soki bozalaka na makam na mna mopao etali bino mopao akoboya bana na yete pona batu nyoso baofungula ba kamera zero biso nyoso tozana ba ndako ao ko swa na pena mwana na yo mwana no pa koko dasuka akotika la mwana na yo e komama na bible bandakala e bandakala yote mutu okokabola même satana oyazaki proche ya nzambe nzambe bengane na lola to mona matikele pouvoir nyonso bana tongele lifelo akoti sagete tokena suko tanga suna ba passage msusu nzamba kutani na satana bakutana ki wapi alobike tala mosali na nga job omonie donc de temps en temps satana kilobeta ta tour pemeni ya ndaku. Même na bible babi mwana oyo enfant prodigue. Ce qui prodige ou prodigue. Mwana wana bebi saki makambu nyoso ya papa na zaki mwana moko tetu même kola zonga ke papa na yamba ye maboko mibale. Bino boko changer te amour d'un père pour na bana na ye. Boko changer yango te do boko ti saka ba mbongo. Mais amour d'une mère na bana na ye. Amour d'un père. Papa na biso Zaïre oye bi yango te. Oyebi bolingo wana te ya papa na bana na ye. Oyebi liye wana te za makila na ye. Donc, salamu salano malamu, okomi ko bima na professionalisme, obi kenga na lingako. Men, okomi ko zala eni na yona ndeke, ekomo memo bakote mususu, zonga mutu. Zonga pena mutu, osali siti nwa kitoko, batu bakuma de ako lando, zonga mutu. Okomi ubaisima, niti yo mwona mbali, suki ya solo za mwona mbali. Ndeke na lobito ndimate. Siko zo kutaka makambwa liya pona, ni yo za mbali. Babilo kumusu ya ngwe reve sarabinuti. Maka msusu yango revesa rabino, yango pezo revese nani oto zo benga iye nkwende la de yaba komedien, oba zo swana na mama top. Oto benga kaye iye nkwen. Ba msuba benga ki museleke taba komedien. Omuna teba swana akana bana basi, na owana, eloko pene revesa rabino ke bino, ako konfa na mwasina ete. Ye bana mibala tushaka penzate, ye kaka bana basi, nda swana kana bango. Do emuna na kake. Hey, makamoto yo kaka, eza ya solo. Bana mi bali ebele, bope sisima. Boko landali susu, papa na biso mopao, azana ba konfli na ye ebele na ebele alona na batu. Nanu to koti na viva si jete. Makame, komeli ba wana Kenya na onto koti te. Bala mamabo simba kabo kebi. Ba Sandra Kazadi, bino, na tatamo sandoki, bo mema kie likolo mabe, akumi siko koluka zonga. Yango zo mona siko même Melody Motema akomi ko a publier Saint James
po nini ba efface makambo tete mo sendo ke kikoloba ke mwana na zala mwana mopote bota no longi ya mwana wana na didi didi abinga ke li pasa na ye bota le longi ya didi na papa na ye yango moni siko yo boko yo kamakambo ki ndoki Sandra ay kazadi ay koloba ke nenge bazana ba kobunda spirituellement pe physiquement balobi ke ndeke na bato anyoso ba leki bango na spiritualité te aye ko bimisa makambo nyoso bino moko bokolande mission dans ce tchana boke binyoso boyo kake Sandra ko baba ko bunda na spirituel boko mona tana zo kache bango poze mission abatu boko mona bubuli yondela na yendeke na easy nenge ba easy bola wana boli misande bazoko bua kaba jeton nenge pe Sandra lobi bako bunda spirituellement yo siko tala de grabi tumbo place koti biso bapandisa ngoto kota ngo kama lembe malembe poto yebite e bola la provocation directe on est ba provocation directe on est ba provocation directe on est ba provocation directe well le king On est à la provocation directe. Si vous avez provoqué, vous avez provoqué. Vous avez provoqué spirituellement, physiquement, physiquement, spirituellement. On est à la provocation directe. Si vous avez provoqué, vous avez provoqué. Vous avez provoqué.
bo moni ndeko na biso bubulu mutazolo ba iondela wana azo ba doka na bo mwana izenda lobi a chebo ele king siko kazadi moyoki wana alobi ba kobunda na spirituality makambo yo spirituality fwe kota alo batu ba kokufa makila ekotanga bango ba lingi mo pose wa pension mo papa passe les vidéos kuna mino so bomoni abia ko zwa pension te ye lokola papa wemba na podium yeta ko simba nzeta bando ko abandaka ka ko yemba do ezaya ye ya makila aso ko kotika ngote si a sacrifier li bota na didi na mama na ye po aso ko kotika te makambu ya ko yemba alo bien sa pension passion kutu eza passion na ye azali passionné na makambu wana do akoki kotika yango jaja bana mama ekomi ya spiritualité ekomi ya kobunda sikoyo tonto de tonto bima na vie alia na mwana na ye mama alia to sengyo pardon disculpa o balubaka en tout cas benda mwana na yo bo sala makam na bino makambo ko sala susu ba bes na tonto de tonto bo arrêter yango po makambo ekomi somo makambo ekomi somo ti mopa oye moka tindi Sandra Kazadi ke bakobunda na spiritualité mopa waza ya kolela bino bato botchaka kamera koloba pa didi ceci cela mopa waza ya kolela bakangi bana na ye famille na ye en captivité po ya tika musique ya doka bazoluka ba doki sa ye alors tozo benga mama li olanda kanga soki mama li alandinga te na yebi ke mama liana mama liana nitu tamusta ko tia ye po atala apesa ngo mama lia alia mama aliana nitu pesa yango mama lia abima na makambu wana mama lia bima na makambu na Didi Stone kolanda lisu tonto de tonto to kanse ki tonto de tonto azo konsole yo bitumba kute za rien à voir na melodi motema rien à voir ndeto ko comprendre ngo mo pa azo signaler ke azo bengeka chanteuse rien à voir bitumbo batu babomba na kina sima izebola tonto de tonto na bubulu yondela makambu na bango na papi wana makambu na bango o ya tribunal yango ba utiliser ki Jael balinga ki Jael ki no zongi sa sumo pa na tribunal donc nde mo pa avant na 10 ans wana ndeke a bregnaka mo pa otango lala ka 10 ans na kini yango nde ndeke mata batu nyoso ba bike ndeke mata tango mo pa ya ka supporto te siko ndenge mo pa makambo efungwa mi ndeke zana kobanga boko yoka kuna pe na Kenya ba bimisi likamususu ba nila kino nu concert ya mopao ba ize ona ba nyoso ba komeli bango kuna ba komike mopao viola bo ba bimisi dossier mopao beta tele 25 concert na bango pe ya lelo lokola ba bindeka ko beta soki na Londres ba boyi ya beta na Kenya bana mama toko landa biso nyoso na bokebi eza pasi pe mawa atanda to landa yango mopo pezo zika motema mwasi akabona mobali mazoko makange bungebu mwasi akabona mobali me mwana na ye star ali akomi ko lia mbongo manager ya mwana na ye ali akomi ko lata ba versace po Didi Stone so lati versace ali lati versace mikolo utaki na Vlisco na kangisko ko mona Vlisco mama puta o mindele ba tira biso ba izini kuna ali apalata ki Vlisco. Donc, eza kita kita bozo mouna alia na Versace, Didi Aouta ki ko pose na Versace, alia pe Versace indelika mouwa si kito ko. Ato mouni mère aliana, a tchoubi maka siboué. Mami, mère, alia moukarame, oh alia oh, mère ela la te. Ela la te koko isa bende de te. Basi yon so bukabwana mibali. Basi yon so mibali ba trompa ba traiza. Bola li sa te. Mubala bo yo. Mama. Mitiplie bo te. Mitiplie go lata. Mitiplie nifo ya pembe. Ngenga. Ungwenga. Ngwengi se dzoto. Komitika te. Loko la fulu. Nakati ya pubela bi chaku chaku. Mama. Lata. Lia. Vimba. Moi, le temps, on a sentir que,
Moi, si on a, on dit, on a 5 erreurs, on dit, ah, ah, les agibou, à comprendre, ben, erreur, on a, ben, les alaké, bah, eh, ben, l'eau a bien, car, soki, aux zangi, ango. Basi nyoso, ba femme forte nyoso, basi nyoso, o baza ba femme sel ba boko la abana. Ya bino yango autorité, autorité, lobo likolo. Nga ba bino milenerji. Na obunda po na bino ti na... Ma bala ya souffrance. Ma bala ba mongo ba benga ya bonkai. Bonkai, penza boyo, longo li moto ki po bwa ki kwe. Mabalo yo e comme ça batu bilungi masusa mobali ngondo li bo mabota wa bala wa kota di bala wa bima wa mwasa za kaleste bota la ndali ali ya komi kitoko ngo ya we ngo ali ya o ali ya na mwana ne star ali ya le lo komo la ta verse siti na foulara mutu e ko botelengi o e yo papa zayi muta bota mwana ne boyi. Yo so bala papa zayi. Yo so bota. Toyo kaka bolo baba. Lufozi yo so balo bota. Bo bala na bo bota. Po bo yo ke lengi ya bana. Bo yo ka pasipe douleur ya bana. Nga alia o. Oh, ifoku o moto. Ifoku a suke laka. O bota aka mwana komo kwa didi. O zui wapi. Mo pa ako bo ya ka bana nete. Batu ne ba kote liye nete yo ko komprendre. Ba kote liye na guerre. Le cola, tonton de tonton. Tonton de tonton, okolongwa pembe na lia. Neto ebi makambo, okolongwa pembe na lia. Siko yo, tonton la biso mongo na bokebi nyoso, makambo oyo, e uta kina Kenya kuna. Bana mama, balingi mopo abimata, abeta te, producteur moko abimi kuna na Kenya, bana mama, babimi si producteur moko ya kala, o mopo amelaka, mopo pe ki momelinde. Na mwote na kimo, kimo meli. Mwopo ondo salama be mingi. Tala makambuna ondenge atendre bana na yo. Soa o yo linga kosa le fale pa opo na nzembo. Ifale pa opo na chantez. Ifale ki ovana na bana na opo proteje. Tala lelo. Bana na oba komi a la merci de tout le monde. Fami o linga ka alia. Alia na bana na yo. Tonto de tonto ake kosa bango. Likolo ama be na yo mwopo o. Likolo ama be na yo. Ozo futa ba karma na yo. Ba karme landara bana yango tozo ebisa mama lia. Zala forti, zala pe musika tonton de tonton. Makam na bango ba sere ki spirituelma, fizikma, ozala kite. Bo yo ka makambe kome li mopa ona Kenya. Ngo o mawe. Bo tike pa beta. Balo bi ako beta te ba okot se retreta makasi. Bilo mo bo yo ki ba ize bola balo bi fwa doka. Bo yo ka. Bana mama bozela. Erreur boyebi konsero yo ndeko na biso mopa wa betaka a o abetaka te. O ya komi na aéroport a aéroport lokola ye azalaka ne mutu ya mabe. Muta ko betaka ba danseuse mutu a ko doka. Likolo kaka ya melodi motema yango te sa no melodi aza mwasi ya mpoka. Mwasi ya libabe ya puasi na français pembeni ya mopao. Makambo lelo kangi mopao makambo nyoso bana tala maniki ya melaka ne biloko maloba ya solo mopao longola mwana mwindu pembeni na yo depuis ya yana via mopao bas babalusi nzembo mwinde mwinda ezaki molili molili akota na temple mopao abebisa makambo zobo zia yebisa kibiso akota na temple mopao
a double G ne ka to kaka evolo ko papa so evolo ko na kala ne biso ba mongo tu ba ibisa biso ke papa wana ai nganga ibise ke bo matata na mama no evolo kwa iba nganga makolo la boma nganga batu ba baluki batu bazat yango moni batu anoloba olala rate lo ko evolo ko evolo ko banana lala rate nganga lo bilo yo tu obominga yi o banola la rate na vie ya lala kana moyi ndenge batu banda ko loba eto lo bika swat. Donc, mwana ya mwindu akanga bino mutu boso ba bwakata na olomide. Omoni awa, azoba pena mwa so, azana nzambalo baka ya solo. Akanga papa o anotage. Pa possible ata bino moko. Mutu ya na via mutu puasi na puasi. Mutu ya na via mutu muta koma mutu alibabe. Bo rizuneti. Lelo ba oke beta na Kenya. Makambo oyo ye melodi motema sala aliazam makila makasi eh ba didi bokota nena mwa nzambe aliozam makila makasi mwana mwasi oyo ayaki ko détruire yango moni apesa mabota ne nyoso apesa vina ye nyoso ike ya quartier mopa wakoma komona ka molili papa na biso tokende na réalité ti balobi ya celui qui trouve une femme trouve le bonheur même au pas wa zui bonheur te bonheur bozo mona kapo basa na kati ya vio bakangami boy ba pesa ni bizou non ata ba pesa na ka bizou moi se na tel raka tel mundela tel ka tutu da mutu attitude da mutu mundela talaka mwana moi se na te ba pesa ba bizna mo pao ya ko saka ko beta na téléphone. Ya ko saraka ko beta téléphone. Bo remarqué ye bien a changer le quoi to lobby. Na bandeli a ko changer le quoi to lobby. Po ya yokanga alala ka wala mukaka. Donc ya beta ka téléphone. A baraka po ebi ke na spiritualité za déjà ya ko bébé ça. Akanga abalola ndeke na ba code, abalola nani ndenge ka ndeka zo ki code o ya kimaka. Ndenge pe moi so na zui code. Ozo comprendre. Bino bozo ke beta na Kenya. Makambo yo obo mona ki to banda ko ye bango to obo mona ki mo pa wa beta dans ses ezapo na ye melodi mo tema. Makambo e banda kala. Makambo yo batu nyoso ba danser nyoso tuna bango depuis kaka mwana mwindo ya. Makambo tu e beba quartier la te ko matazi bolingo. Ba koma couple buluba yena ye couple buluba. Eh, ba tu nyoso doki via koma malili. Talomoni na vina ona ibisa kabino. Et je le répète. Eza yaya leki na yobo buta mi tata mo mama moko. Ya mobali to mwasi. Eza la kamaradi bo kola. Soko monika yena vina yo. Yo komi bo kawuki. Toko ozwi ndaku mo bo koti sika. Ndaku wana ka bo kawuki. Mama bima wana. Papa longwa pembeni wane zali puasi. Muto yo zana ya ze lembo note. Aze lembo note. Ta mopo ndi akuma kufinga ma. Mopo akuma tiko leka na tiki toki kolo babi lobela. Mopo akuma tiko repondre ba jaeli show a cause na ye. Siko ba kesu Kenya. Kaka ye na mwana mwindu. Toko yo kanao video moko boye. Po to continue nanu. Ta msusu na kuchia mukeme tozo kanao video moko boye. Te okuti famia batu o destabilize bango batu ba okote lo ya kapobalia na bango me batu basa na spiritualite bako ndima mwana mwindu te azali mutu ya makambu mutu musiso ko okoti se na temple na yo me ye mutake ko simba babiloko aleki na yo tomo na ndeketi ndeke mutu a inisia ye tata oyo me ye si kwa komi nikola katodo parce que za fe oyo na usala mwana 4 episode. Donc, l'lobby mo landanga na tongo la 8h na biso et za 14h na mino. Na ko développer blo mususu oyo bo comprendre na ko tia sagesse tanga na kati. Aucun parent a ko accepté. Même ata ba koko na biso. Ezali kala so mo bala ko bala mwasi, bala tout na ye. A ko fiancé mwasi ba tout nié. Ba sel ba recherche pour ba parents seul pas accepté. Est-ce que vous avez moi si vous soutenez. Ce qui Kofi, ce qui Cindy, a accepté, a gagné sa Kofi, est-ce que moi sinon a yébiqué, vous avez moi si vous soutenez. Voilà, j'allais accepter. Donc, il ne faut pas, n'a qu'à soutenir Cindy, pourquoi? Cindy, n'a qu'à soutenir, pourquoi?
na générique ya Kimabe. Là, je peux accepter. Mais na générique, toi tu es employé, la dame, tu y as osa moi na mouke, osa na na vie à moulaï. Pourquoi accepterait-il de détruire une famille Oyo Yebi? Pourquoi accepterait-il de détruire Libota Oyo Yebi? Même ceux qui confient à Kolinga yo. Ceux qui ont dit fils sage, on va pas souper car il y a pas d'agenda. On accepte na yebo, ça va mener tout ça, mais on a notre vivre ensemble été. Il faut penser à toi aussi. Il faut penser aux autres na bana nae. Et le but est que ceux qui ali ali n'est pas zoloba, ali a botola ra kofi. Mais ali a botola ra kofi. Mais Alia a été mariée légalement. C'est ça le problème. Kofi est sorti avec des femmes, mais sorti n'a jamais, Kofi n'a jamais, elle ne s'est jamais mariée. Kofi a bala Alia légalement. Devant l'État. Pendant ce temps, il y a eu madame Bala Batou, au bandage qu'on commette infraction pendant mariage. Donc, c'est-à-dire, Moubala, non, Moubala Batou. Au bandage qu'on commette infraction. Parce que bon, comme l'inga, bon, l'obin, n'a mais, Papa Franck, est-ce que ma camion est allé? Ben oui, bien sûr, parce que c'est la place publique. Donc, moi, je suis pas contre Kofi Olomide, je ne suis pas contre Cindy, mais moi, je suis en train d'analyser le fait qui s'est exposé à la place publique. Maintenant, tu as dit qu'on analyse en haut pour permettre à tout le monde de faire Babi Malango. Parce qu'on ne peut pas tolérer. Bon, tout le monde est là. Donc, pour Nanga, allez aller à Nanga Poto, à ce que ça signe Mbote, signe Abi Gabi Nanga Mbalinae. Ah, Moukili! C'est pas quelque chose d'intolérable. Donc, allez aller à Nanga Mbalinae. Donc, allez aller à Moussa Yébite. Bah, ça, là, M. Bilor, M. Soussou, bah, non, tu es là, bah, Titi, par exemple, bah, non, ça, le Bilor, moi, bon, y'a Yébite. Y'a d'autres sur le caca. Ah, c'est ça le danger. Espérons que, ils allaient caca na, normal, y'a n'est qu'un zambé. Mais ceux qui ont qui n'a, ils allaient Bilor, M. Soussou, là, ça devient un problème. Là, ça devient un problème. Bah, d'abord, on a un sungi sungi, non. Ils ont sungi sungi, t'es. Nous sommes en train d'analyser les faits. Nous, n'a eu problème, n'a eu protégé, n'est moi, bon, tout ce qui est là, générique, paragraphe ouana. N'a eu un paragraphe ouyo. Ou n'a eu chaque fois. Didi Stone, c'est une vedette. Didi Stone, c'est une célébrité. Y'a Didi. Bravo à toi. C'est Kofi à minuscule. Bravo à Didi. Maintenant, si je suis en train d'analyser, n'a eu mon histoire n'a bisopé. Comment, papa, aboyi moi si nae, oyo, aye la bonheur, aye la makambo, aye na succès, aye la makambo, papa quel grand moi si moussous. Parce que papa zo sa la chute, papa zo comprendre te. Nyos papa zo sa la, zo si m'assou te. Parce que la nature zo qu'on enseigne yé. Ozo kene na déclin, mais papa zo comprendre te. Donc, ozo kene na déclin. Na déclin na yo ba signe zo laksa, o komo kota la conflit na bana na opropre, o komo o koti conflit na ex na yo, o koti na conflit na ba camarade na yo, musique yo zo beta, e zo sa la sou succété. Donc, makambo sala, ba komo bi misa yango, donc e sa déclin. Mais papa zo comprend te, mais déclin yé pour nanine. Est-ce que, là vous avez na moi si na yo, tout, et maintenant, marchait bien. Mais là où il y a, Babi à l'obango, Babi à Kéi, Abia, à l'obandaté, ma musicien, Bazo Kend, Cartel à terre, ils ont perdu ma musicien, ma Umba, ma Babia, ma garçon, ma Tebele Bele. Entreprise d'ailleurs, ils ont qu'un déclin. Maintenant, Moutazo Mouna Yé Mouko, ma camarade n'a propre, Moussala Mongo Couple, ma Kambosala et Komo Bima n'a poissa. Donc, Yé Mouko, à se comprendre, t'es. Donc, il y a moi, je comprends, et ça, y a pour Nanine. Est-ce que, pour Koli, non. Et ça, y a pour Nanine. Est-ce que, ça, là, ma belle, et ça, karma, tu y habité. Mais, pourquoi, pendant ces temps-là, vous avez confié ma camarade Naoté? Pourquoi, pendant ces temps-là,
bien que ma gamme ma bien, mais il va nous bimater. Mais pourquoi il bima la sina et comment bima pendant moi période Oyo? Donc, nous avons la ksayo, la nature nous a enseigné, mais nous avons comprendre. Bon, nous avons un nandak. Est-ce que Azana Tayako, ça la auto-évaluation, qu'est-ce qui se passe avec mon conjoint? Conjoint, Azasu Kimiate. Banda du conflit n'a pas la naye, a comme que le Lukaba la naye moussousou. Bravo à lui. Mieux vaut tard que jamais. Mais, conjoint, au lieu de penser nanga, a comme tinda, ma petit moukonfé naye, ba salir ex naye. Ce qu'on gagne à la kachalibala, nga sindi. Mutali babe apusa na peme na mopao. Mopao molili na molili boyo kikuna. Bana mama to yoka makame kome baona Kenya bongo to suki sana analize. Bana mama mwano ya mwindu. Azali mwana libabe. Peme na mopao azamu to alibabe azamu tetualte. Amemeli mopao mokuya. Ndeye ba mama msuba koko swalba. Amemeli mopao la puas. Mobali ya poas, mwasi ya poas, kamarade ya poas, ya libakle, oyo kamakamu. En tout cas, penda, melodio za libakle pona kofi. Yeba kamu. $1,500 pour ma mission.
Bana mama bino moko moni poisse nenge pe mopo arata ki lisusu na Suisse kuna ba ba komela ki bango ba suisseur soki ba gouvernement ya Suisse ba boy mopo wa beta ba bimisele makamba viola viola makamba viola viola ezate mutatinda ki ali na Didi hein eza oyolo na ki ozobuka. Mais si comme po ninga zo buka ko ba ko ko buki sa yango na batwe bele c'est que za fin na ye. C'est que za fin na ye. Mo po zo comprendre te ke komi suka na ye. Nile to mona ki papa wemba. Muke muke ba kangi ye po akoti na bangulu. Papa wemba ko mai ko nyo kwa ma. Fin na ye ko maki. Muke muke ba komi ko finga ye ba komi ko bimisa bimisa mo makamba papa wemba papa wemba ki abongo la motema mabe to mona sagi shagi charufa sagi abongo la motema komo bimisa makamba papa wemba donc nio sotu wana e ko maka fin ya moto batu musu nzamba zala ki saka bango bongo la motema o komi na suka na yo batu nio so bazala ka pemene na mopao babaluke la mopao so boye bate. Mopo na ndako na mon fleuri atikala kaka na melodi motema mwa sa poisse donc ndenge zali bongo na bakisi njoka bakima bato pe na bazaki na mopo bakima o azolia na bangwana pe bakoma ka keba keba mopo azasu na muta malonga te bino mo bomona ke bobio atie bakali na poto po bakali a defanda kai yo somona bakali yo yebi très bien que mo pa wazalaka ennemi andeke e bongo yo zalana glorio lagi glorio langa za pona ndeke er moro boye o cheno concert andeke za rabatu bo linga mbongo ekota tozo vouloir bango te musa na soba padisa weza bongo e bungula bungula pona nini eza biso te matière mute bungula bakali pa zo mona ke ndeke mutazo top tika na zana mwa gloro langi soka zo ba mamba ndeke concert ndeke tala go gloro langi kuna za ko impacte mabe soka zo sa mamba ndeke soka zo cha live na concert ndeke na mona soba 10000 personnes 7000 personnes en ligne bakali pa na posa na mo ba pandi sango saka na ko sa le kana ndenge nini ke ozana yo partout côté matière ezokota mbongo ezokota ezokota kutu batu bakomi ba prophétie ezala ba mama moko ba bima bandeko prophétie na ba okaka oh na lota ki kofi mikolo ba loti nana boduka banaka la wanda bala baba mikolo yo ekanga mi terrain soko lobeli bangote ambi en bien ou en mal o loba nini Chedi nyo kutika la ka papa la. E komi ona loti nana boduka. Nana boduka la bibi loko. Asako leyi sabato. Yango bino bo lota gati batu basana malweka. Kuna bo muna pasi. To chaka malweka. Po ba rich pe baana malweka. Batu e basato kina seya molili. Kuna baana kurate na mai. Bo lota bangote. Oyo kaka kofi olomide. Nzamba la kisi nga zan danje. Nyo so wana po bo yebana. Ba mama prophétesse to timbelo ba mama prophétesse a réseaux sociaux ba papa prophète a réseaux sociaux on timbelele nous vous timbelons nous vous timbelons ke bo konta na bino kaka ngani ya zabo na lobela ka nyonso ba mwanza me na lobaka makambo pe na lobaka kota na yo lobana yo na ndenge ka ngape na lobaka na nga ya normal otali sa mabena malamu kokosa ka te yo za na bible yo zo ko tuntu ka zo ka ba prophétie o lota ndoto mote na nana boduka bo yeba nini wapi lobi ko lota kuna ya melodi motema bo lota kakaka ba prophétie bato ba yebana okene pa ba pasteur mosu ki ba Moïse kuna oya lokuta wana ba lota kakaka bato ba yebana concert ya fali ye wana yemba musiko tala ki yango prophète yo za na tango tala nzambe te concert ya u arena nzamba la singe za ina dedemon dedemon ba tema ki na porte yo bo tika so ba farce wana Toliko yoka suma kamina binote. Bo bungi si ba na nzambe. Biso tu ane leksyo tozo tela nzambo a sala Kongo. A Kongo mongali yangabita. Mokondi a Kongo. O asa eternel dieu des armées. Po eternel azara na bato mitumba. Azara ba guerrier. Ba bunda mboka la miso evanda kimia. Makile tika ko sopana. Bo tike la miso ba distraction. Ba na mama yango bo moni. Bato ba jije bon. Ba lobi. Yo papa Zahir, tika, makambuna o deje se revese ngaite,
tozong se mambwa ken pia pia. Hop ma bête, merci. Ma bête, mais t'as vraiment clair fali. Ma prestation na yo, chance de concert, mon taba sitoche, n'a zéna ta concert. Oh. Le 60% va passer, n'zi mon sitoche dans ta concert comme pas possible. Oui, au dénigre, Ma bande, Je suis un peu plus de temps. Bano le gabino tebino mbale na mutno wana pono le bin sa image yo kwa ba drogué mais non comme na ba na relation na papa bana na relation na bino te zone na ya ngwe na ba ba zone oyo akotso mama ali ya kimia akotso po anini ah akotso puso po anini pa yembe la ba politicien ka la boya gabino bano sa le chantage ba chantage ndo sala eh tam so ono chai ba France ya zoboya. Comme nous bien qu'entrons, nous sommes en train de faire un peu de temps. Alia donc sala tout yo poza oyoka nonga donc ndenge zali bongo ekokomela yo boyoka siko mopao nenga timbela ka batonto de tonto mopao yebaka ki bokanga famino na notage pona nini to defandaka mama liyo proteger banana yo yoka miziki miziki ompe koma na ngotazi bolingo moi se ngopo confirmer abiso yete o confirmer ka yete ka chanter chanteuse. Boyo kamo pao ayeba ki deja ke bana na ye na mwasi ne ba kozoba ngwa nota na iko pesa bango mise en garde total. Toi qui as choisi de mener une guerre contre moi, affronte-moi. N'affronte pas mes enfants parce que tu ne réussiras pas. Je suis un monsieur béni des dieux. Il faut m'affronter. La guerre que tu as choisie, il faut laisser les enfants de côté. Puisque tu es un homme, viens rencontrer l'homme que je suis. Tu vois comme tu échoues. Tu affrontes, tu attaques, tu t'attaques à ma progéniture en utilisant des sosies de façon très maladroite. Parce que tu as toujours été quelqu'un de maladroit. Rusé, mais maladroit. Viens m'affronter. Je suis là, tu vois, je suis debout. Je suis un homme. Je suis un enfant des dieux. Laisse ma fille tranquille. Qu'est-ce que tu vas inventer demain? Je ne sais quoi? Qu'on a vu Madame Olomide faire je ne sais quoi? Honte à toi. François Mitterrand avait parlé des chiens. Toi, c'est pire que les chiens. Pour tes plaintes, pour cyberattaque. Et on va laisser la justice faire. Quant à moi, j'ai un devoir de conscience, un devoir moral, un devoir de père. Je me battrai jusqu'à ma dernière goutte de sang pour ma famille. Opo wa yeba ki mabe na ye nenga mela kabatu mbongo nenga itiliza kabatu. Chaque chose a son temps. Mopo ole yeba ki bongo la protéger famille na ye. Se ke na sese ba didi ba yeba ki te ba no ko promettre déjà papa na ba obo ko mona. Toza na tonto de tonto a toko attaque famille na yo na mwana na yo toko bimisa ba vérité nyonso. Alors, tonton de tonton, longwa peme na didi. Ezate te okote la mopao, mais mopao, azo fouta ba poka sena ye, a fouta ngo or ba didi. A fouta ngo or alia. Po alia pa zala ki victime, ya ye mopao. Bana mama, eza bongo, alia ko longwa na makambo, ngana betel bino gazon. Eza pa sipe mawa, nzambi ku benisha, avou le clavier.